mbote na bino banso ba bozali kolanda ngai ezali waka bino mama Charlotte tanda neseno mingi ya kobelema na bandako na bino okozali olaleka na kopambola bino. Merci na babone ya sika, merci na babone ya kala, merci na bacommentaire na bino, merci na mapamboli kopambolaka mama Charlotte mokolo nyonso mokozali olaleka na kopambola bino. nayebisaki bino na baémission eleki la grâce petite aza na Kinshasa toza wana mpona kozwa bilingi kitoko mpona kosepelisa oyo ezali bandako na bino na mosala so eloko moko lelo ezali eloko moko vraimen bato mpe ebele balingaka yango nake bokumisi na belle famille na ngai nake na bandundu tokosala lelo oyo ezali koba mpona yango nakopresente bino eloko nini na kosala na mokolo ya lelo resete nini biloko nini naza nango berge mpona sala resete oyo ezali ya mokolo na lelo ezali resete ya koba nalobaki baémission ya Kinshasa beaucoup tuza kosala na kopesa mpona baconseil te mais soki nazongi na poto baémission totu baconseil kozonga ndenge ezalaka na momesano tokoleka na sabino nasaka Mohamed Azoumé biloko nini oyo tokosala na mokolo na lelo toza na koba donc na épargné bino kotia koba na mai ya moto kozokola koba na ndako na ye donc juste koba na ngai kaka place na ye yango oyo donc nasalaki koba na ngai depuis avant nasala émission koba yango na longo eza na kati ya ndako na ye alors koba na ngai yeyo koba azalaka na ye monene te koba azalaka vraiment mokie donc koba na ngai basi basukoli kitoko bamitsopo biloko na ye nyonso tu yango oyo donc koba na ngai yeyo lokola koba yango oyo mutu ya koba na ngai yango oyo koba vraiment nasi na bongisi ye koba azalaka na ye compliqué te donc mpona kosala recette na ngai ya koba na moko na lelo naza juste na posa ya tomati na ngai yango oyo tomati ya mbuma eza kaka moko parfois na kosalaka 3 na kotika morceau moko naza na matungulu na ngai yango oyo naza na ndembi naza mpe na ai eza mwa moke na mopanzi awa mpona kosala koba na ngai na moko na lelo nde nabi koba aza na ye compliqué te alors naza na posa lisusu ya pilipili naza na pilipili mibale epuis naza na oyo ezali vegeta na momesano mashata asala vegeta na ngai yango oyo mpona kosukisa na kozala na posa mafuta na ngai yango oyo tozala pa mafuta ya huile modele ebele mais faut koevite mafuta ebele na biloko la grâce cuisine abetaka se te kodimine vraimen mafuta otiaka mafuta ya moke po garde elenge ya biloko na yo soki olekisi mafuta mama obebisi na suka toza na posa ya nzungu donc nzungu na ngai yango oyo naza na Kinshasa mais likambo ya nzungu bakobeta se te te zala na nzungu na yo ya bien po epermettre yo kosala bakasete na yo ya kitoko na cuisine na yo nzungu na ngai yango oyo et puis awa naza na Kinshasa naza na mixeur te mpona kosala batomate na ngai naza na liboka ça fait longtemps na tuka na liboka te mais liboka na ngai yango oyo et puis à la fin naza na Kinshasa makala na ngai yango na pelisi esekikali déjà yango nde na kolambela biloko na ngai na moko na lelo alors mpona yango nayebisi biso tokutana dans 10 minutes le temps nabongisa oyo ezali tomati baai na ngai na tout yango epona tocontinue émission na biso pardon nalobi na bino à tuti susu nazongi nabaki na otuta tomate epi nazongela bino tomate na ngai yango oyo elebi vraimen bien na lipoka donc banostalgie eza ebele alors nzungu na ngai napresentaki biso yango oyo nakoleka na oyo ezali kotia koba na ngai na kati ya nzungu nde nabi koba eza yango compliqué te donc otia biloko nyonso tu mbala moko kolekisa batomati te ezaka vraimen simple donc koba na ngai yango oyo nabi lelo toke bandungu donc koba ezali bato bandungu balingaka koba mingi basakata na bisi biso tu mbote koba na ngai yango oyo alors nde nabike koba ezala vraimen simple eza nango biloko ya compliqué te oyo tomate na nga matungulu na nga ndambo sibulete to mpe ndembi na nga ndambo nakataki natikaki epuis matungulu yango oyo natia yango mbala moko na kati ya koba na ngai yango oyo nazwi tomate na ngai oyo natuti na liboka yango oyo nasalaka kameme mazume na kati ya nzungu natuti awa sibulete natuti ai epuis na tomate kaka ya mbuma bomoni tomate eza rouge vraiment te oyebi mama Charlotte akengane batomate ya barouge te epuis je crois que bandeko na nga basakata bayeba baotane nazosala soki mwa place moko ke nasali faux pas oyebi ka ndenge ezalaka na bacommentaire na bino botikela ngai mais nasepeli eloko partage oyo ezali koba donc koba na ngai yango oyo nazwi oyo ezali pilipili na ngai mibale natie ezosoa vraimen makasi te pilipili yango donc natie na nzungu epuis à la fin natie moke oyo ezali vegeta to mpe mungu ane lobaka na momesano soki otie deja vegeta okotia lisusu mungu ate na kati ya biloko na yo donc nzungu na ngai yango oyo eza deja prêt
pour la rotiango na moto. Et puis à la fin, na rotia mafuta vraiment ya mokende na lobi. La grâce nous avait dans la recette, maman évité mafuta na recette na yo. Mafuta de nous na ba santé ba tebele donc na chaka mafuta be na biloko na ngai. Na rotia rotia mafuta na koba na vraiment mafuta ya mokebo mona. De na rotia mafuta juste yango époqué. Donc faut pas éviter aux ezali mafuta ebele na biloko. Alors, koba na biso yango yo dans le cas de ezali na makala. Donc to na Suisse, to za na Kinshasa, to za na RDC, ma ndu na koba yango yo. Bomone na tiango na otika mo juste to ka muke et puis na baksa mai pour ça na soupe kitoko et puis à la fin tout ça la ezali présentation. Na zipindu na koba na makala. Donc o ezali que soki ezali makala, na kotika peut-être pendant 15 minutes. Ce qui m'a dîné, dans le chat, je suis relaxé et puis à la fin, tout ça, les amis, présentation, beaucoup de santé pour s'abonner, beaucoup de santé pour liker l'émission La Grâce Cuisine. On a vu la vidéo de dans 15-20 minutes pour tout le chat, les amis, la carte de l'émission en Koba. Dans le but de la vidéo à toutes. Là, on a sous la zombie, Koba Nangébeli Kitoko, ensemble, la vidéo, pour ça, les amis, présentation de l'émission. Donc, on a vu ça en gros, il y a un bac. Dans la RDC, donc tout le monde a makala, kobalanga yango vraiment et ça les soupe kitoko, soupe za bloqué, soupe mais ça de quoi pas bouillon. Kobala biso yango donc dans le cas où on se parle la salle, ah na Kinshasa, donc parce que on a la salle kobalanga yango na soupe en nyonso na nzungu na sani pardon vraiment nzungu na nga eza polele kobanda la e munene te donc kobanda nga yango yonge na mibi tala eza kitoko na misu ndenge takasi tina lobaka kitoko na misu kitoko na monoko donc tokomi na suka émission na biso lelo ezalaki koba loke pa basakata loke na bandungu koba na biso yango vraiment rien à dire kitoko. La commune Souka, en tout cas, beaucoup de santé pour liker l'émission, beaucoup de santé pour tirer ma commentaire, on a bien dans la Grâce Cuisine, vraiment la commune Souka, beaucoup de la femme, la bino, la zone sous la Grâce Cuisine dans la commande dans la RDC, Kalaté, beaucoup de bilingi et belé à Kitoko pour CPLA, vraiment beaucoup de la femme, la bino, voilà la bino, à la prochaine, bye.